Donc eza ba prophétie moko ya lukuta eza belé to landela ngo eza telle belé mettre ba prophétie o ke ba pesi ya lukuta lisusu bongo prophétie au prophète wana zo peso batno so balandi ke ya lobaki soki Shadar azuite ya kotika Bible ya ko matasu na église té ah prophète Ézéchiel comment on en tout cas na ose azali ko se tromper soki Shadar admis président té ngana tiko sambela ngonga na zo isa tromper soki Shadar admis président té ngana tiko sambela le prophète a lobby que ceux qui obana wala ba yoki nini tamusuyi soki Shadar abimi présidente ya tiki ko sambela et ayoka kasunza mbete siko toko lo banini Shadar moment oyo abimi président Shadar abimi eza bato yo troisième on a zo ebisa yo te eza babiloko zo ka banzamba bakoko wana te ya da prophète prophète na église ah ba ange ba l'église donc à ça la bikama kuna na ba église abimisa ba ange ba apparition ba ange quoi c'est une bonne chose prophète sura la démission yo nazaka na problème na basakoli musuti na basali anza musuti nga problème na ngeza diable problème na ngeza satan oyo avandi na vie ba tebele a bloquer ba vie ba tebele que Shadar ya kobima président soki Shadar ya bimi président te ye atiki ko sambela c'est que na minute akanga église atika na non na minute lo kwa Shadar ya bimi te soka za prophète a vérité akanga église aluki prophète mususu majeur ke ye akena sama kolona yake fanda aluka sko nzamba yo ka bien peut-être va oya yo ka keza ya nzambe to ya nzambe siko tango ko yamba ye a signifier yo ezaki voix ya nani azali ko se tromper soki Shadar admis président te ngana tiko sambela ngonga na zo isa tromper soki Shadar admis président te ngana tiko sambela le prophète a lobby que ceux qui obana wala ba yoki nini tamusuyi soki Shadar abimi président ya tiki ko sambela par rapport ya prophétie na ye prophétie na zaki d'abord lukuta ah bon eza lukuta Shadar le rôle abimi te ye atika ko sambela atika ko sambela parce que voix yoka ki wana eza voix nzambe te pon nzamba ko sakate donc aluka yoka su nzambe bien alors moto abimi président kombo na eza Shadar te kombo na eza Shadar te c'est pour dire que pour nanga kutu na moto abimi président na Shadari na moto mususu ya zotanga ba kombo na tel abozwa bukonzi te tia ko kufa je pense pas que au moins il y a un langage mususu so ezobima tu sens déjà que o nzamba oloba mususu pe oyebi ke o mutunda zoloba ouais o mutunda oloba ngana ya misuna ngai komi maya komela kati na esobe obongo lipasi na ngai kolela oyo ya ngai komi lelo kusika oyo nazanga kilobi lelo yo ekomi ya ngai bonzambe na bonzambe lola ezofuta Simon to ya mambo to kwa wapi bien dans les Seigneur merci na bino tout bozola na biso de partout nzamalo la mona bino merci na pasteur Fez Amisi à la bouche autorisé de l'Éternel en Gamba Zurich na apôtre Fabrice Kianga talon de surnaturel depuis Allemagne Philo Mukoya Motema Bivin c'est deux mots depuis Londres pe na maman Gisèle Lukelo Motema papa Emmanuel na Boston bonzambe lola ezofuta elongo na sœur Maria Bobette Nkova, l'angolaise depuis Italie, pe na papa Blaise Mbunga Motema maman Mami Mbunga et na Suisse. Le frère Papi Kongé na album qui sera sauvé en Fezobima le 31 janvier Oyoyo na 2019 album à distribuer en gratuit pour na healing ya bana nzambe ezala sauvé. Bien aimé dans le Seigneur de l'on a une mission na biso to solani na invité de l'eau invité Boyebi très bien qui n'est pas présenté et c'est avec lui qui est au Kisaki Bonzambe na Madoa Pelola
ekofuta biso lelo tokoloba masolo ya bien makasi bokoza édifié bokozala béni botika toujours connecté na meilleur site na bino chaîne na bino la voix céleste nzela ya lola tozali na prophète Efata Marquis bonne santé l'homme de Dieu bonjour. Bonjour Papa Alvin, bonjour na bande connu sur Bazolanda biso partout dans le monde. Bonjour na ba sœur, frère, papa, maman, ba oyo bazo témoigner pe bazo tatola na bibebu na bango ke Jésus-Christ de Nazareth ressuscité des morts aza mokonzi pe mobikisi. OK, Adam mokonzi pe mobikisi bande bazola na biso Papa Marquis. Tokoti Nambola Sika elo ni nozolo bana bango premier mission to sana yango na janvier 2019. Na janvier 2019 na pesina nous bango merveilleux bonne année oyo ezalani moko ya changement et surtout que ça chiffre 9 et ça chiffre ya récompense tozana année ya récompense année oyo il faut que Nzambe alola a récompenser yo mais na ko rappeler pe yo que récompense ya qu'après avoir travaillé donc ça année moko faut beaucoup travailler et Nzambe alola ko récompenser yo tozana chiffre ya récompense chiffre de l'enfantement vraiment année oyo Nzambe a visité bino partout dans le monde et na kanisi qui na même année ango le ko les années bandeli to continuer na quelques témoignages ya année 2018 ya bandeko oyo ba mona ki loboko na Nzambe et à part ça to ça la paix moi bilan par rapport ya ba prophétie et pesa maki awa na lobaki na bino awa likambu ya élection na suite nango to komi place to komi awa mais il y a encore des messages sur l'année 2019 et le lengepe élection ekokende Nzambe déjà révélé bien que bato ba sepela déjà révélé ndenge okende donc to kopesa ngo pe ba message bande ko bayebaka déjà parce que nous sommes prophète Marquis parce que il faut te respecter tango donc et vous allez vraiment bien makasi to bandi na oyo tikoloba concernant ba makambo ba témoignage ya bandeko ya 2018 na ba message pesa ya ba prophétie ba 2018 et to comme na 2019 donc crash et salama ki benga ngate na ebisa ki bandeko insister papa fo kasibino boza ba prophète de malheur na ebisa ki te crash ko salama ya makasi me photo bondela tango salami benga ngate po ebisa ngaki crash et salami voilà na makambo ya élection na lobaki na yo que prophétie wana ya 4e président de Mboka na lobaki na yo avant to comme côté ya prophétie ya 4e président olobe makamwa crash que ndekano ko na lobaki na yo awa ke photo bondela parce que Nzamba zo signifier crash moko ko salama et crash wana soki bo bondeli te batebele ba kokufa mais ko za la crash moko e ko coïncider na mamba élection et tango salami crash salami yo zalaki te na ligne que yo moko le bana bande ko nyoso balandi crash tango salami na linga ekokota nango na profondeur te parce que ezaki crash moko ba o balandaki ba comprendre que ti sikoyo ba signifier ki na noter banani combien de personnes ba kufi salami wapi crash wana crash salami wana este yo lingi ngara kende kana ba profondeur nyoso crash salami bande ko nyoso balandi les autres ont dit que non na crash wana ezaka ba machine moteziki ba misusu ba bité na crash wana bato nyoso badiki muto akufite mais avant esalama tolobelaki yango ke tobondela na nzela nango yana préparation moko monde de ténèbres esalama pona ba sacrifice c'est là bien prophète au sakoli par après kokisami et ça bino mo esengo mo boye ou comment bon nga na koloba te ke sala ngesengo ngai na koloba ke nga epesa nga suposa ko bondela Nzamba révéler nga makambo ekoya liboso et sala ngesengo te mais pesa nga posa ko bondela Nzambe a révélé nga makambo ekoya su liboso parce que faut yeba ke tango ya ma prophète Marquis Efrata nazana charge moko makasi dans le sens que naza prophète des ministères et na don ya prophétie nazana charge ko sakana te donc naza obligé tango nous nazo prêcher étant prophète des ministères na bimi sa prophétie à parole bato ba comprendre et loko ezabé na Bible que peut-être na prophétie biblique ezabé na a et batama kinga na bimisa de deux naza na don ya prophétie Nzamba pesanga donc naza obligé même ceux qui na ko prêcher na ko bimisa o e batama ki na parole mais na sakola makambo ekoya na avenir pe makambo ezo sala dans le présent donc naza na charge wana ceux qui na pesi message ko kisami et pesinga suposa ko bondela Nzamba lola a révélé encore Nzamba lola aloba lisusu parce que
nakoba ekoba ndoko pesa nga sengote, c'est comme si na sakola ki na makasi nanga na mayele nanga to ezalaki ke ndenge bandeko mususu wana balobaka ke non ezalaki banzambe ya bakoko te. Jésus Christ de Nazareth nde a révélaki tolobi yango et toye koleka wana toye kolobela awa likambo ya ke na kati ya élection tozoki pona yo ba o balobaka nzambe ya bakoko baza na kati ya te nzamba bakoko azalaka te wana eza sorcellerie. Nayebisaki yango déjà awa ke bafumu oui, il faut ka aloba clair ke nzambe ya maître na biso to ya koko na biso biloko wana eza nango mpe na kati ya baeglise bato bazoloba non Yesu Kristo aza nzamba mindele biso toza na nzambe na biso fumu kimbangu, c'est la sorcellerie. Eza kindoki ya bato mwindo eza sorcellerie ndenge nayebisaka na émission moko awa ke na mboka na biso tozana ba province mibale bimisaka banzambe eza Kasai na Bakongo. Donc kuna banzambe babimaka oyoka batomboli mutu lokola nzambe après akufia poli akeli libela azongite. Voilà. Tant bato balo banzamba bakoko. Donc c'est pour dire que bato wana bazana fondement moko o eza sorcellerie. Oui, vandi na bokoko ya mboka na bango ya borigine na bango. Au fond likambo na nzambe na kati wana ezate. Déjà to balo banzamba bakoko likambo nzambe na kati ezate. Donc ça c'est vraiment la sorcellerie. Donc ba cheka nzamba bakoko pota yozo ka kombo nzambe yo kansa réellement nzamba bakoko azalaka te. Ezaka kana nzambe moko Jésus Christ de Nazareth nzambe ya bakoko azalaka te. Donc to ba lo baketo sakoli na kombo nzamba bakoko basakoli na sorcellerie. Ezana kombo nzamba bakoko na biso ndoko mona loboko na lukuta wana penze eza un démon ba opposer na nzoto. OK, on va. Et yango tango tolongo wana toki ko sakula awa pona koloba pe que na ndenge tozokende boye na kati ya maponami et na lobaki na batu presque na bémission to salina yo depuis septembre na lobaki eza année ya changement chiffre 8 na signifie ki yango awa que tango nzamba bwaki Saoul ake kozwa David aza 8e fils ya Isaïe. Na lobaki awa chiffre 8 eza chiffre changement, c'est pour dire que même ma gouvernement na biso ba koué na chiffre ya Bible. Donc avant de traverser même la dernière minute changement ko salama. Gloire à Dieu, changement salami déjà élection au batu bakanza ki salama te président de la République a sa l'union sur élection salami nango aza partant président Mususu Azoya changement salami o to lobaki chiffre 8 ya changement salami. Et toi qui koloba awa na émission na ebisaki yo que prophétie ya 4e président azalaki anzambe basakolaki na Simo Kimbangu na prophète Musu wana azoloba que ye amonaki soki donc c'est pas dans Simo Kimbangu parce que bando ba prophétie ya Simo Kimbangu banima ke Mosimo azai mosali ya nzambe ya solo ba oyo ke bazala contre ye et ba rozala pini na nzambe ba makambo ebele le bami le 4e président akoumela nda obongisa mboka. Si fona zona première parole na yo ke batu balobaka ke Simo Kimbangu aza faux prophète ngai le prophète Efrata na koloba ke na yebi Simo Kimbangu lokola prophète na koki ko juger te ndenge mona loba makamba baraka donc na ko juger te wazaki vrai prophète ou ki faux prophète nga na yebi Simo Kimbangu lokola prophète esuki wana azanza mbete kombo na yeba ko bondela ngote photo na yeba ko chango na église te soki église wana banga kanzambe ya solo bako bondela ete bako tia photo na yene église te bon prophétie na ya on a prophétie na ya 4e président na yebisa kio eza mensonge Kimbangu n'a pas prophétisé sur ça parce que na yebisa kio awake nous avons suivi ba émission ya bande kwa Brazzaville sur la prophétie de Kimbangu et nga na yebisa kio ke eza prophétie ya lokuta yango ekokisa miti na yebisa kio même soki président de la République akozwa junior mwana na ye atie wana aza 5e président aza sous 4e te. Alors même le président de la République yemo ko tomba oyebise ke Simo Kimbangu alobaka 4e président ndako bongisa mboko ya kotika la libela na libela même le président yemo ko bando comprendre qu'il y a un mensonge parce qu'il ayebaki ke notre OK na biso na élection président muso akoya mbala musupe après 4 ans ou 5 élections muso ko salama les raïs akozonga pe sous na pouvoir ceux qui batu ba voter ye lobi akokende susu lobi akozonga su mutu muso akoya su donc même yemo ko ayebaki na kotika la éternel mate pouvoir éternel ezaka ya Yesu Christ. Pouvoir éternel et la raté professionnel qui lukuta même yé moko président et que za lukuta na bisa ko za lukuta ezaka ke batu bana besoin que bon pouvoir ezana ngambu na biso biloko wana ouais eza lukuta nga étant prophète na lingaka na lobeloko butu moyi naza ni mutu ya majorité ni mutu ya opposition ngai nazali netre
Ce qui président de la République abenga ya ko bondela na kende ko bondela. Ce opposition abenga ya ko bondela na kende ko bondela. Ce pe abenga babito wana débat moko alika moko zo simbate éclaircissement na prophétie na kopesa. Donc naza na parti mon côté. Donc ça nini pasteur à la politicien te. Ce qui pasteur comme politicien comprend déjà que pasteur wana atiki Bible aluka mutu mususa simbela Bible. Yé abando tanga ka constitution. À vivre na mensonge. Donc l'église a kota souti. Donc ngai naza net. Na lobai na yo que prophétie wana eza mensonge. Et to suki wa élection salami. Voilà, tant élection salami, président de la République aza partant. Mususu azoya. Et donc eza ba prophétie moko ya lukuta eza belé. To landela ngo eza tele belé. Mais ba prophétie o ke ba pesi ya lukuta lisusu. Bongo prophétie au prophète wana zo peso batnon so balandi ke ya lobaki soki Shadar azuite ya kotika Bible ya matasu na église. Ah, prophète Ézéchiel. Comment on a dit? En tout cas, na osenga ki etokutana ba meke ame un peu ko éclaircir biso. To me ngana koyoka nini on toyoka ke on peut avant que Moussa Nzam ne que au soulever les kamango alobaki yango na sens nini na yebite tam so lobaki na langage mo codé il faut ya otalisa biso na obengisa vraiment prophète Ézéchiel Ézéchiel je crois bien matiti matiti thématique aya na émission mais un peu ko éclaircir biso exacte que non toza contre to bona bometo tata ko c'est moi qui pense, c'est un véritable prophète. C'est moi qui pense, c'est un faux prophète. Azali ko se tromper. So soki Shadar admis président de ngana tiko sambela. Ngonga na zo sambela. Soki Martin Fayulu admis président de la République oyo. Donc ngai na kandoleka sur l'émission de Sambe atali senga crise makasi européenne na Europe en général, Amérique en général. Crise ya makasi. En fait, alobini on dirait que nayoki bien te hein. Prophète oyoki alobi yé nzamba révélé ki to bande to bande oboli misabiso c'est un faux prophète. Azali ko se tromper. So soki Shadar admis président de ngana tiko sambela. Ndeko prophète alobi que soki obanga oloba oyoki nini tamusuki soki Shadar abimi président te ya atiki ko sambela. C'est kayoka su nzambe te. C'est que ye ayoka su nzambe te. C'est ko toko oloba nini Shadar moment oyo abimi président. Shadar abimi eza bato yo troisième. On a zo bisayo te. Eza babiloko zo ka banzamba bakoko wana. Te ya da prophète. Hein? Ah, prophète na église na ye. Ah, ba ange ba na église na ye. Donc à ça la bikama kuna na ba église abimisa ba ange ba apparition ba ange quoi. C'est une bonne chose. Prophète sora olande mission yo. Nazaka na problème na basakoli musuti na basali anza musuti nga problème na ngeza diable. Problème na ngeza Satan oyo avandi na via batebele a bloquer ba via batebele. Démon. Soit problème na nga musu eza na mamaleki na bino oyo opekisa yo wana obotate oyo asala nzunga kindoki akanga kobota na yo ana problème nanga parce que soki to attaquer a comprendre que Jésus Christ wa nzambe mais na ba prophète le roi ba wana nazana problème na bangote mais na koloba bien vérité lokola mosakoli na nkolo ke ba église nyonso oyo ka bazote ya ange eza magie ange oyo kutu batinda ya kopesa Daniel sango sataka ngai na mipepe. Même Nzambe na lola amoni Daniel azo continuer ko bondela nkolo alobi mais Daniel réponse si ya ki réponse est comité. Nzamba ko comprendre que bakangi ange na mipepe. Nzamba tindi intervention pour réponse kita. Alors depuis wana Nzamba comprendre que ange akozana retard a komemela mutu réponse pe ange bako bloquer Yesu na mipepe. C'est depuis ce jour-là que Yesu a fait le biso nekulu soit sekui. Nous travaillons avec le Saint-Esprit et non les anges. Donc quand quelqu'un invoque les anges, c'est quelqu'un qui pratique les magies. Ceux qui m'ont invoqué ba ange, aza soit occultiste, soit magicien. Donc ba église nous sommes na awa na kata Kinshasa. Oyo ba te aka ministère des anges. Sortez de ces églises là. Ma soeur, au côté kamuli mona yo papa, au côté kamuli mono po, on est église ngo kutana ba intellectuel ba vandi wana. So intellectuel ya bino wana. Bozorata otanga Bible.
Toutes les églises là qui prêchent les anges, ils ont des églises diaboliques. Mais prophète est fata, parce que prophète Ézéchiel, tout ça on a besoin de bien. Il y a na église église na été na lobeli église bazoté à ange. Au lobeli de église. Non, n'y a comprend message on a eu qu'un bienté. Un prophète donc na bungsa pe ba contre ceux qui m'ont dit oko benga parce que na comprend message en bien. Alobi boye. Yé nzambe a réveillé que Shadari a kobima président. Ce qui Shadari a bimi président yé atiki ko sambe. C'est que na minute à quand église atiki na. Non, na minute le roi Shadari a bimi te. Ce que prophète a vérité quand église. Aluki prophète mosusu majeur que yé. Akena sama kolona yake fanda aluka sko nzamba yoka bien peut-être. Va oya yoka kezai ya nzambe to ya nzambe. Ce que tango koyamba ye a signifier yo ezaki voix ya nani. Ezaki voix ya nani. Na yebisa ki yo ngo nzamba ko sakate. Na lobai na yo awa ke ngana yebisa ki yo te ke yo nzamba la kisinga te na lobaki boye. Na connaissance na ngai na bondeli na comprendre que mboka na biso élection tombé na année moko o ezana chiffre moko prophétique. Chiffre 8, donc 2018. Na lobaki na du fait que Nzamba longola ki bokonzi ya Saoul apesa ki David 8e fils na moment où to koti na 2018 awa na lobaki non on a bémission sur l'équipe que bokonzi pe ya mboka na biso ezokoma na suka. C'est pour dire quoi Nzamba zo changer makambo kaka na gouvernement te makambo bela mboka ko changer. Et puis je sais déjà que liboso tozo kende awa ba pasteur na ba prophète nso bazolanda biso à partir ya lelo janvier ndenge toza boye intercéder pour le pays. Satan zanakata ko préparer makambo mabe makasi mais na yebi que ndenge bakonzi na biso mboka balingaka mboka oyo ba oyo surtout que babanga kanzambe ba koluka pe kota biso to soutenir bango na prière pour na kimia mais lokola mosakoli kimia penza nanu s'annoncer spirituellement pendant que to bondeli après élection Nzamba zo signifier toujours que bobondela mo pepe moko mabe ya makasi ya ba sacrifice ezolinge beta biso to soutenir bakonzi na prière bango pe bayeba comment est-ce que bako sala ba corps moko ya bien pour na mboka oyo réellement na changement etikala na prophétie to vivre ngondenge to vivre en élection. Nous on est là pour soutenir dans la prière. Non de bazo la mission concernant lisako ya bossa dans Nzambe que akotika ko sambe là ce Shadar a bien président et tant monsieur que Shadar aya ozonga président tu vois bako annuler ba élection que ça bien te s'il faut na kota na langage wana. C'est pour dire que ngana ko loba makamususu ona ko loba na médiaté ona ko loba no libanda micro. Na lingi toyoko bando bana posa bayoko pe. Merci. Donc à Vinanga par rapport à prophétie na prophétie nezaki d'abord lukuta. Ah bon? Eza lukuta Shadari loko la bimite ye atika ko sambela. Atika ko sambela parce que voix yoka ki wana eza voix nzambe te po nzamba ko sakate. Donc aluka yoka su nzambe bien. Alors muto abimi président kombo na eza Shadari te. Kombo na eza Shadari te. C'est pour dire que po nanga kutu na muto abimi président na Shadari na muto mususu ya zotanga bakombo wana tel akozwa bukonzi te tia kokufa. Je pense pas que au moins na balangage mususu so ezobima tu sens déjà que o nzamba oloba mususu pe oyebi ke o mutunda zoloba ouais o mutunda oloba ngana muto ba parti politique te donc na ko bandolo babiloko mususu te ote Shadari kozwa te ote tel akozwa te nganzamba lobi nanga lolenge nini mboke ko kene na fin de l'année j'ai prophétisé et kebongo. Alors année sili gloire à Dieu pour na bande konyo soto bondela ina bango ensemble et na intercession buto lelo on a eu le temps ko zwa kaye mususu 2019 ko komasu ba komba bande ko batindela ki biso ba requête ba benga ki na ba téléphone poto bande sko prière na janvier to yo ka sunzambe likolo ba charge wana onzamba pesi biso papa au moins après chaque émission na ko yebiso ngo lelo après chaque émission ata bato batele makawana neti na émission lekaki prophète azo panza ba famille ya bato prophète wana azote ya mabe azolo ba maté ya mamolang à part moi bandeko wana o baza au moins net na lobeli l'église ba ange ils en a ba frère mususu assemblée la église ba terre ba ange donc après maté ya o ya kozwa commentaire afingika akozwa téléphone na ye abandi ko finga po yebi kazaka na ministère ya ba ange mala mususu ba otangisa ngo kuna abima prophète ya sorcellerie. Mais suspect bazo de la trop papa concernant penini si c'est ma beau-frère na bande mususu ba bengi que ba pasteur asenga ki na pe sofran na obiki sa mabona boy abiki sa mina été yozo attaquer ka côté ba ange mon ba côté ya ba offrande. Merci. Merci. À chaque émission il faut lobela ozo ata moi 10 minutes ko lobela mamba offrande. C'est très important. Ce qui m'a ba offrande comme le la tabou bana na nzambe belé ba kobika te.
Ce qui peut offrande comme le la obligation. Il y a le biko ya mutu. Bana nanzambe belé ba obligate. Bilonde bolé kisi. Naloba. Fait bozo senga mingi. Naloba. Prière bo peso offrande. Naloba. Chaque jour on de Congo pe bazo za solution te na ba offrande bazo. Mon émission to sala o. So 6 000 ou 10 000 ou bien 20 000 vues, c'est pour dire que bato musu ba otala ngote. À chaque fois bando ya mbanga ko bossa na raté ko lobela moi parti ata 5 minutes. Ya ba offrande. J'ai besoin vraiment na lobela ga. Na kati ya ba offrande ils ont eloko oyo bato musu babengaka action de grâce selon la Bible, action de grâce, sacrifice, offrande, babiloko wana nyoso. Tant mutu ana ba problème aluki nzambe et que na kati ya ba prière ba saleli pasteur ebisi sala offrande. Mutu wana sala offrande. Après azozela ka offrande wana ndinga sala kyango ebikisa ye. Non. Offrande te mutu ko sala bika. Ezana ba problème o esala ka mutu abiki no offrande, ezana ba problème sala ka mutu abiki na repentance, ezana ba problème sala ka mutu abiki na réparation, ezana ba problème sala ka mutu abiki na prière simple. Alors mutu azoluka nzambe ako basé ka vie na ye na kata prière te. Donc c'est pour dire quoi à côté là est-ce qu'on a ça la repentance? Oui, changement ezate. Na kota ba jeune, oui, changement ezate. Ce qu'on fona luka ngamoko mutu na bundi na kokite na associé basala nzambe o bazana niveau spirituel kenga. Soka komi na basala nzambe wana abondeli ba ebisi sala offrande changement ezate. Ce qu'on faut mutu wana pas mitala. Et puis à tel appel ici quand na chaki makolo parce que basala nzambe nyoso basaka basala nzambe te. Ici je me dis pas que naza santé. Mais je dis ceci. Na ba offrande ngai na sali saka mutu offrande na ndenge nini par rapport ya prophétie na bondeli nzamba convaincre ngaki mutu asala offrande et tanga zo sala offrande na komi obligé ya kolandela ye na prière na mona nyinyi nzamba ko sala mais so nzamba lobi nanga ko asala offrande asala offrande papa nazana baka ebele awa tozo bondela mususu ana mbete hôpital azali banda mboka to bondeli nzamba bikisi ye tozana bandeko mususu et ana bandeko mususu to babengaka apesa même pas kombo allo oyambi téléphone allo papa na bengi obondela ka ponanga na bandi pe ko bondela tano aussi ça na tunye par rapport à ma na bondelo comprendre vie na yo na comprendre akati to yeba na rapé ba kombote to suka awa to na bato to bondela pona bon donc ezana bandi ko mususu na moment onde na lo ba kolanda émission o to zo bondela pona bango ça fait déjà 1 mois 2 mois on ne parle pas na makamba bo offrande to zo continuer na kata prière mais ça na ba kaol nzamba recommander mutu fois ça l'offrande directive nzamba pesi directive que mutu ko fois ça l'offrande asali offrande soki mutu asali offrande abikité ezana loko moko to ko lobela awa lelo na yo très important pour na bandeko basala offrande tant mutu asala offrande pasteur ozo sala offrande fois signifier offrande ozo les apona nini pe offrande wana ba kosala nango nini parce que na kati ya ba offrande il faut yeba kezana oyo to benga action de grâce mutu apesi après avoir komona loboko na nzambe ezana oyo ndenge bandeko bafandi bongo na ndako ba hotela biso babi ngande na zabo pona pesa offrande fona ba na mona loboko na nzambe donc atiena nzambe na preuve vous comprenez ou les actions de grâce mutu ko sala neti pas ko sala ngote po tozana bandeko a to bondela pona bango ba pika loboko nzambe benga asute banda benga ka bi papa na zu musala abenga apesute abenga asute likambo banda lukasi azwi solution esili atika abenga asute mais na makambo etali ke mutu asali offrande mo loboko na nzambe te il faut mutu asali offrande soka mo loboko na nzambe te amitala nanu ye moko parce que Bible zoloba que Dieu agréa Abel et son offrande. C'est pour dire quoi? Il y a de ces personnes là à cause de l'offrande mais le kola nzamba agréé été offrande on a pe mbala mususu azo pesa wana ezambongo ya mobali ya bato azo shina mobali ya bato trouble ezana kata foyer wana à cause ya libala mibale o yake ko cha trouble ata sali offrande papa akobota kaka te ata sali offrande changement qu'on a été parce que ça muto fois que non a repentance atika non eloko ya mabeo ya simbi yango ki Bible zolo ba kenzambe a agréé nanu Abel pe a agréé offrande na ye alors ce qui muto a sali offrande déjà zo tambola na kobanga nzambe a tambola na intimité na nzambe il faut to que ndiko mona ce que pasteur wa l'offrande est-ce que pasteur wana azana alliance na nzambe est-ce que pasteur wana azana intimité à bien na nzambe de deux à cause de la pasteur ndenge moni ba pasteur ba otomboka na l'église a wuti na église moka sali trouble kota azalaki na pasteur wana panze église wana aka fungula église na ye bino boyebite que pasteur wana ndenge azawana aza d'abord na ba antécédent na muto ya cadre na musala nzambe abomi kuna panzi aka funguli mo église na zumo bandimi amemi aza d'abord maudit de par origine na ye bino boyebite boke bo bandi ko investir na kata ministère wana bo pambola matin oh papa l'église wana to tchaba biloko to sunga pasteur wana to pambola makate il faut aussi pasteur wana boye origine na ye est-ce que na kati origine na ye pasteur wana azana musisa ya malunga ya bien parce que origine mutabimeli et ko influencer même ministère na bato baza wana so kaza pasteur ya ki maudit
kutu toke musika pona oloba ba pasteur ba panzaka ba église aka fungoli azana ba problème na kota uti et bongo ba oyo ezaki awiti pa nganga azui moi likasa na ya chaka na lolemo po pesa ka prophétie aya sa l'église yo ke église wana obandi ko investir ko pesa au moins loboko nzambe te so bandi obenga prophète Efrata papa nga ku na sala boy na mona loboko nzambe te qui t'a dit que oyo pesa wana nzamba mona parce que na bible tozomona prophète Samuel azokote pa ba David acha David mafuta akuti David te akuti Eliab ya ba David bible zoro ba ke prophète alingache mafuta nzamba lobi yete yesi na bwaka ye je l'ai déjà rejeté nzamba rejetaka mutu pamba te so to luka lisumu ya Eliab asala kini ni ponza nzamba rejeté to mona péché ya Eliab te to mona ka loko moko Eliab azalaki soda ya Saoul donc lokola nzamba rejeté ki Saoul automatiquement nzamba rejeté ki armée ya Saoul et ko longa Goliath te lokola Eliab azo faire partie il y a armée à Saoul, Nzamba signifiait na prophète, je l'ai déjà rejeté. C'est pour dire quoi? Ce que Nzamba a rejeté pasteur, a rejeté na ministère naï. Donc batunyo so bako investir na ministère wana bakoti kala te komona loboko na Nzamba. OK. Na comprendre. Hein? Donc batunyo so bako investir oh ça l'offrande ça okomona loboko na Nzamba te. Soki kaka pasteur wana Nzamba ti aboki. Bino nyo so bako pia mbongo bako sala bako soutenir, bako ti komona loboko na Nzamba te. Alors, ce qui au sala ba offrande et que au monde le bon dans Zambété au mitali. Ce qu'on monique yo mo na problème té tel ce que pasteur ali offrande. Alors, en dehors de ça, pasteur wana, ce que ça y a une intimité bien en Zambé, maintenant c'est à lui à kolandela yeba que muto asala ko offrande parce que tozo mona ana Bible zo ba kazo sala offrande ya double portion pour na kobota na ye. Et tozo mona même bitumba nakati ya roi nakati ya Bible na mukanda ya roi to moni bitumba roi azui mwana na ye abomi pe bitumbe sili. Donc ils en a ba sacrifice o sili saka bitumba. Atomboli mwana ne na mira ya tali benemi bitumba zo continuer abomi mwana na ye kaka tanga sacrifier mwana ne bitumba pe sili. Donc il y a des sacrifices et des offrandes o ekata bitumba. Wana kata Bible. Wana nakata Bible. Et puis tozo ko mona lisusu comme ma référence biblique na bande base. Na opesa. Mais comment ya vongo? Na opesa. OK. Tozo ko mona susu nakati ya mukanda ya Genèse to moni lisusu Bible zo signifier biso ke Nzambe na lola apparaître na 3 personnes pour na kobimela Abraham tanga zoki ni kotumba Sodome et Gomorrhe Abraham akoti bango na ndako balé batikeli promesse ya que na année zoya na même époque au robota mwana et avant bota Bible zo ba l'Éternel se souvient de ce qu'il avait dit à Sarah Nzamba kanti mais alobaki yango par rapport ya koyamba oyo Abraham yambaki bango kolia baliaki na ndako les sacrifices là et fongolela ki porte pour Isakaya. Donc c'est pour dire quoi? Il y a des offrandes où il fongola ba porte où il saka bitumba où ekenda ko mema miracle na vie ya mutu mais soki mutu azana offrande te omoni parti to lobelo nde parti bato so bafinga ba Holanda bien pour bafinga nga siko je m'en fous nga siko fona lo baba vérité awa enfin que bato ba comprendre siko soki ezake mutu bazobondela pona ye azana offrande te ba obondela pona te po azana offrande te eza pena bande ko mususu prophète Marquis Kande na zabu peut-être Holanda nga to bondeli pona likamne na bisi est-ce que ko ça l'offrande par rapport à likamno papa ndenge na zao na sala kati nazana mukanda te nazana mbongo te. Oui, azana ngote prière zo continuer likolo na ye. Tozo continuer ko bondela pona ye parce que Nzambe o ya lola amoni ke mutu wana azana le côté azana besoin ya lobiko. Et lobiko na ye soki na nzelo offrande des ati azo obligé ya ko sala ba sacrifice. Sacrifice wana ko zalaka ko offrande te du fait que offrande des ati jeûner c'est un sacrifice, prier chaque fois c'est un sacrifice, se réveiller à 2h du matin et dormir à 4h et les 4h du temps on a mutu à genoux et ça sacrifice il y a que bonne de la koluka Nzambe Seigneur pourquoi les kambo aussi là vous comprendre nga papa donc eza wanande o eza makambo ba Nzambe fo bayeba et Bible pezo ke ndekola ki sabiso ke la femme ya perte de sang abande pe ko bimisa mbongo ne na banganga na ba prophète akendaka ti na ba pasteur asuka na ba mikudi te abimisi mbongo ti azu lobiko te alembaki te ayaki lisusu pa Yesu Masiya pona ko simbela mba azu lobiko. C'est pour dire quoi? Même ceux qui aussi salisa au pesa bambongo au sala bofrande au mona changement te ko décourager te Jésus-Christ atikali libela na libela Nzambe luka lisusu Nzambe relève-toi luka lisusu Nzambe ba ko signifie peut-être ndenge na lobaki na mission uti ko luka et ko leka que au sali offrande na yo ozana problème ya kobota mais mbala mosusu pe pasteur wana likambo yo zo luka wana solution yo zana bezo o mona wana pasteur azo landelo wana makambo wana peut-être intimité na ina Nzambe za mabe peut-être kotambola na ina Nzambe za mabe moi pose réponse isati isa charge donc pasteur aza très différent na bande ko na biso ngambo parce que bango pe baza basala Nzambe mais bango ata otambola mabe miracle za la kaka parce que baza na alliance na Satan mais pasteur ozo tambola na Nzambe so bande otambola mabe miracle za la soute
En tout cas, merci beaucoup l'homme de Dieu. Bando bazola na biso, bonzambe na bonzambe lolo ezofuta. Tozo est-ce qu'on a étape parce que tozo qui massima tango, il nous reste que 19 minutes, non 18 minutes. Toko masuko na ninya ba témoignage parce que beta diso que makamba prophétie oyo sakola na 2018 au moni ba accomplissement nango et ko kisami alors bandeko ke ba kotaki na ka difficile ya ba prière ya ba maboneli est-ce que toko peut rejoindre ba témoignage na ba parce que la fois parce que tozo ki des gendarmes tozo ki ndambu sila kité na zaki na ebisa ki que toko cha penza ba témoignage ya nini ya toko cha penza ba témoignage ya toko cha ba témoignage ya église té to cha ba témoignage ba ndeko ba benga na ba téléphone je crois na ba témoignage to cha awa ezana papa moko pa benga ki déjà olandaki ya benga ki yango moniteur to yaka awa na plateau on se prépare pour que ba nzambe ba bénéficier na quelque chose na kanisi ki témoignage o ezam moko ba témoignage bonjour papa Marquis nzambe na lola ayeba ko visiter to partager ki on a bande ko belé c'est papa Francis à Londres vraiment papa je bénis votre Dieu à cause de ce qu'il a fait pour moi juste quand vous aviez prié pour moi le matin là je suis en route en train de rentrer à la maison je vous informe que après l'examen diabète nyonso disparu donc batali partout et bah ça même examen attention bah résultat négatif donc it's wonderful nzambe vraiment sali bika moi diabète nyonso esili elimwe juste tango bondeli na ebisaki yote mais je me suis dit na kende hôpital na vérifier quand même ndenge olobaki na nga na prophétie na ki hôpital batali il y a rien diabète ezate tension ezate nzambe naza na bomo vraiment comme ozolo bananga déjà ta intikali moké na cha ya mibale to commencer ndeko oyo azape mosala nzambe à partir à Londres azape mosala nzambe azo saela nzambe l'église moko munene aza serviteur kuna azo lukanza aumeli na kata ko luka pe nzambe mais diabète oyo bandi ko nyokole depuis kala babondi la kapepo na ye asala pe bofrande azape mutu asala ba sacrifice ya makasi mais na kata ba sacrifice wana mona pe changement te azo continuer ko souffrir na maladie wana à chaque fois il moko michaka batonga ndenge ba pese ba kisi soki ndenge nini wana a souffrir na ngotanga benga ki a signifier que papa tala maladie nanga oyo na moni ezonyo kolanga na moni que ndeko nanga moko na famille abela ki yango kota bo mama nanga mutu muso abela ki yango donc eza elo mo boza na kati ya famille et na osenga prière nzambe na yo asala quelque chose tozo kita ko bondela et na kati ya prière na ye to koma ki même na action prophétique je vais signifier action prophétique na mission to ya to koma na niveau na parce que nzamba akende ko convaincre nga ki na kota na action prophétique après prière to sala ki atato le boko na nzambe amoni pe le boko ya nzambe donc c'est pour dire quoi tant mutu même ngo sala bo offrande ba sacrifice a oluka nzambe ezo dépendre na bisika oyo ye atie makolo et témoignage musu oyo nazocha papa oyo abenga kiyo ya bikite ke na bondeli pona été ye amoni loboko na nzambe après émission ndenge to saka émission avant na silisa na bina obondela pona bato ye place azalaki ake simba télévision ngate mna ebisi ya simba télévision ye moko ndake simba télévision je crois que toko landa yango na tindela kiyo yango pe bonsoir papa prophète Marc ngai frère Jean-Pierre merci mingi bon nalandaki émission wana ozalaki na émission ya la voix céleste ya bonzambe na bonzambe bonzambe ezofuta alors lele bokomaki na suka nde sikoyo ngai na nde bokomi na suka osambe lobi bon mutu nyonso azoyoka pasi aza na problème azoyoka pasi nazoyoka pasi atia loboko na tolo to sambela lelo sambela ki aussi ko sambela alo mbanga pe na simbaki TV alors aussi ko sambela boyelo nzoka mokongo pasi na ko mokongo pasi pe sidi na zoka su na ko tune na zoka de bosote alors nzambe apambola yo abaso mikola moto po ebombami apeso ba moni so makambo ebele amen papa Jean-Pierre pona mosala na ye merci amen donc donc on a supporté hier à partir à Londres il faut to natindela kiangoyo abenga kiopé hier to bondeli pona été hier alandi émission avant nanda kuna ya olanda émission et ayebisa kinga ngona ba détail ke maladie ya mokongo ona umeli nango to vandaki na madame tozolanda yo madame mutakindo benge na chambre papa yaka to landa prophète ngana landa ka déjà mingi
ah Nzambe azoloku mopo ata 80 personnes bazana pour na ko insulter na ba commentaire mais nana 10 personnes balandaka nga bana posa bamona loboko na Nzambe l'essentiel ça Nzambe na lola akolati sanga moto l'été mokolo suka pour na ministère na nga na balisaki batu pour na ministère na nga batu babotaki basombaki mituka te akolati sanga moto le po mokolo suka ekozana batu oyo quand même bako matape likolo na élèvement o bauti na ministère ya prophète Marquis Efrata oyo quand même balandaki nga babongolaki mutema batubelaki après ba accessoire wana ya kazaki malade biki azali musala tazu musala ba accessoire wana pas zwaki yango po c'est important que ba accessoire wana pe kota na vie ya mutu madame na ye mutu abenge yaka papa to landa prophète balandi prophète basili singa bina zobondela pona mutu nyonso azoka pasi asimba bisika azoka pasi yaki asimbika à télévision na présence ya madame na ye asili sika ko simba télévision pas azongi na kiti afandi ayoki quand même que douleur abanda okazo quand tabité fona lala non na tala noti na tongo alali akomi na tongo alamuki bien ye moko atelemi ndenge za kasimba mbeto asimbi sumbeto te atelemi facilement atamboli facilement habité na zela deuxième jour azeli amoni penza que 4 jours 5 jours ayeko tindelanga témoignage après quelques jours déjà azotambola bi papa nzamba sali parce que azaki na ba problème mususu pas un problème au fallait to landela na prière nda profiter à soumettre problème wana atato linzamba na aussi amonaki loboko na nzamba asali offrande papa asali offrande abenga ngai na téléphone abenga ngate alandaki prière c'est pour dire que onction soki ezali nzamba zana ndenge bela coopérer a coopérer ka po mutu apesi offrande mais soki nzamba apesi directive que mutu oyo na problème na ya sala offrande so sala offrande mo loboko nzamba. Merci beaucoup prophète Efrata Marquis to komi na so émission na biso merci na bana union to bazola na biso nazo tikelo 10 minutes alors merci eza muki mais merci bande ko bele ba opesa nga moi temps par rapport ya temps merci beaucoup ba condition to travailler na mikolo ndengo yebike connexion zo zalate il faut que les mails débordés te pour ne compter moi bango ezala bien makasi to peso 10 minutes il y a exhortation et comme ça là bien makasi na bande ba na biso tozo continuer na janvier na lobaki na bande ko bele balanda ki biso que tozana thème moko oyo tozo fongola o ndeko mo benga bisinga déjà thème wana na moni ndeko mo komi da côté yango ezana ngo problème te à cause de thème atei c'est pas grave to lobaki yango na décembre que thème tozo fongola awa na janvier ezali la tunique oyo batie makila ezali ayote le sang qui est sur ta tunique ne pas le vôtre makila oyo batie ne lamba bake ko présenter ezali ayote pona bandeko oyo bakomaka ba thème na biso thème ezali le sang qui est sur ta tunique ne pas le vôtre makila oyo batie ne lamba na yo makila wana ezali ayote bien aimé dans le Seigneur to lobai to ko fongola yango mais tozo kende premièrement ko clôturer na thème na biso makasi oyo bino nyoso bolanda ki pe bo sepela ki bobenga ki qui nous attire ces malheurs nanyazo bengela yo pasi nanyazo salake yo lela nanyazo salake yo nyokwama nanyaza derrière maladie na yo nanyaza derrière pasi na yo nanyaza derrière kolela na yo nanyaza derrière mayamisu na yo bien-aimé dans le Seigneur soki eza yo moko na uti koloba awa émission que il est temps de se repentir papa tala bisika na kota nga nazo comprendre que malheur nanga ngai moko nde naza auteur na yango mais soki ezape mutu wa mukili nde atelema ko présenter pasi wana likolo ya vie na bino likolo ya famille mobimba likolo ya libota mobimba il est abino pe botelema bobelela nzambe ya lola oyo ya longolaka malheur à visiter vie na bino bien aimé tozo continuer semaine o na qui nous attire ces malheurs et tant que tozo clôturer ngo directement tozo kota na thème na biso le sang qui est sur ta tunique n'est pas le vôtre bien aimé dans le Seigneur nzamba lola pambola yo na tongo na midi na butu ya lelo bisiko zolandanga oza na problème moko ezolelisa yo à cause ya 8 ans oyo zobotate à cause ya 4 ans yango mukande zate à cause ya 6 ans yango zaka na kati ya même problème à cause ya 3 ans yango lela kaka libala kimi zate ozo remarquer pe que bande kona yo nyonso ya famille bazolela na kati ya mabala bazali à cause ya 7 ans yango yo zo souffrir bando vanda na mbete hôpital bayebisaka okobika timinga nga bakomi koyebisa oke maladie na yo incurable bien aimé dans le Seigneur même ndeko oyo azo témoigner nzambe na maladie ya sucre azaki pe na ba problème mususu oyo tant nazo yebisa ke kota ba jeune azo ba papa nga na milabaki si butu moy moyena kota ba jeune ezate bien aimé malamuso eza problème na yo mais nazo yebisa yo que Jésus Christ le médecin par excellence yazo ba vous m'appliquerez ces proverbes médecin guéris-toi toi-même vous m'appliquerez les proverbes bien aimé dans le Seigneur nzambe alola visiter le lot tozozwa mukanda ya Josué bisiko zali tokozwa deux livres
Tobandi na livre ya Josué chapitre 6 verset 26. Josué chapitre 6 verset 26. Ukozwa yango Bible zoloba se fit alors que Josué gira en disant: Maudit soit devant l'Éternel l'homme qui se lèvera pour bâtir cette ville de Jéricho. Il en jettera le fondement au prix de son premier-né et il en posera le porte au prix de son plus jeune fils. Bien-aimé dans le Seigneur, aozo ka Bible zo kende ko signifier biso lisolo ya Josué pendant que Jéricho ebukani. Josué azotika maloba na Jéricho pona koloba ke na modir na kombo na Nzambe mutu oya koya lisusu kotonga ko rebâtir ville oya Jéricho. Josué azotika maloba pona koloba ke soki ameki ko rebâtir ville oyo ako rebâtir yango mokolo ko tia fondement akokufela mwana na ye ya liboso et soki a continuer kotonga mokolo ko ya ko tia ba porte pour ville oyo biso to buke zonga ndenge zalaki akotia ba porte au prix ya mwana na ye ya suka. Et bien aimé dans le Seigneur, tozoya komona que na Bible maloba oyo ememaki malheur na vie ya batu. Et maki loiwa na kati ya libota moko oyo bazalaki na connaissance te ya maloba nini oyo ezalaki likolo ya ville wana. Bien aimé dans le Seigneur, peut-être pele lo tozo bondela awa ngana yo ozana jeune tango ozolandanga ozana prière ozana mbete hôpital ozana salon ovandi ozana besoin comprendre nani azo bengela yo malheur benga bandeko bazaki musika bisa bango boya prophète aza déjà en ligne azo signifier lelo malheur na biso ezo uta wapi. Bien aimé cause la paix maloba moko oyo wapi batika likolo libo na yo que muto akosimba mbongo akoumela te ndeko moko azo bisanga bi pasteur biso soko bali obotati so ko sente ba ko sente facilement oboti do bandeko ngana so bana mabala batika ko simba bana te mais ba oyo bazaki otamola na kindumba ba sente bango bazana bana. Donc c'est pour dire quoi batikela bango malheur ya ke muto akokota libala ya akotonga libala na ye na priya sacrifice ya kozanga mwana. Josué tiki pe maloba abike muto akoya ko rebâtir ville oyo ako rebâtir au prix de son premier-né. Mukola kotonga azo poser fondement. Bien aimé dans le Seigneur, fondement eza eloko oyo ezo permettre que ndako to ville eza la makasi parce que yango nde fondation. Et à chaque fois bandaka likambo bandako cha fondation ozo comprendre que na fondation wana yake obandi commerce na yo ozo luka ndenge ni na ko réunir ba misala na réunir agence nanga eza la makasi na réunir ndako nanga commerce na réunir makamnanga o santaka toujours que perte moko boyikotaka et okomaka na suka te. Et soko moni peke na bandi okoma na suka il faut malheur moko ya na suka oyo kolelisa yo. Bien aimé faut vérifier et cause ana maloba moko batika oyezo benga malheur oyezo benga kolela échec likola bomo ina yo. Bien aimé Josué atika maloba Josué lobaka oya ko rebâtir au prix de son premier-né et lelo ol ozana kati ya ko vivre ba perte na kati ya bomo ina yo parce que simbi mbongo tala malade ezuyo na nzoto oyo lelo mbongo ezoko ka ko guérir ngote. Mais bien aimé nazo bisa okenza mbalo la ko guérir yo bisiko zolanda ngoza na sida oyeba côté sida oyo utate lelo zo souffrir okomi ko raisonner comment est-ce que na kobika. Bien aimé dans le Seigneur Nzambe onga nazote ya yo abikisa basidatique. D'ailleurs eza kutu ba témoignage important ko le quand même au photo même en émission pour na kotalisa bandeko que Nzamba lo la za capable le lozo se retrouver na maladie le lozo se retrouver na problème moko ozo ebate e uta wapi problème o et cause la maloba oyo batika likola libota maloba o batika likola famille que na famille o mutu akosimba mbongo akozanga libala ndozo mona banda ba porte fongwama okoma kosimba mwa mbongo yo kanzake na mwa mbongo wana libale ko ya facilement libale komela bino problème mbongo komela bino problème banda bokota libala bando zo mwasi wana vina yo kauka bando kutana mobali wana vina yo beba. Bien aimé dans le Seigneur nani azo benga malheur likolo bana oy bien aimé tozo mukanda ya un roi parce que ngonga ba pesi ngeza muki ozalaki wana tango bazolobela makambo ya politique balobi ebele comme na makambo Bible ba pesi nga minute muki bon yo sale le côté tozo mukanda ya un roi chapitre 16 verset 34. Bien aimé dans le Seigneur, Mukanda ya 1 roi chapitre 16 verset 34. Bible ezoloba de son temps on entend autant peut-être comprendre comme nous enseignants n'a profité ko yebisa yo ke awa eza na temps ya Akab azui bokonzi azokamba siko Israël nyonso. Et Bible ezoloba de son temps Yel de Bethel papa moko Yel de Bethel bâtit Jéricho. Il en jeta le fondement au prix d'Abiram son premier-né. Yel de Bethel oye kokuta mboka babuka ya yebite malobani ezali kola mboka o. Bien aimé zana ba famille oyo ozokende kokota oyebite makamuni baloba na famille wana. Ozuka mwana na bango vina yo bebi. Maloba famille na bango.
ba dit que du fait que ozui jeune fille wana lokolo ozui mwana na bango soki yo continue ko bonga mwana na bango ko bonga lokola bango ba lakela bango ba lobela bango maloba ya ke bango bako vivre mais vie na bango awa eza sacrifié awa Bible zoloba ke Joshua atika ki maloba akotonga au prix ya mwana na ye le bien-aimé Bible zolo la kisabiso awa yel de Bethel aye po tonga Jericho li atuna bien-aimé dans le Seigneur omoni mukilo ozomona hol ezana makamususu po ekomeli yote yo vanoka na ndako ozo vivre nan moi vie na yo ya ke malheur nan telemité ozuka courage ya kokota YouTube le roi connexion est gratuit aucun commentaire obandi okoma wana eza mate ya maman langue mukole kokomela yo ko comprendre bien-aimé dans le Seigneur papa o yel de Bethel Bible zoloba que ye a telemi pona okene ko tonga Jericho ayeba kite maloba nini batika likolo mboka wana yo zokene ko banda commerce oyebi te na famille na mino baloba déjà mutu akosimba mbongo ebele te sacrifice wana déjà salama ba sacrifice mbongo ndozo mona tango bundi na mwa vie de prière ozaki nango simbi mbongo ba beti yo malade lelo tikala maboko pamba neti ndeko moko azomona nga lobe azobisanga papa nazana posa ya prophétie na koyebiso likamuna ngate sakola na bise papa nanga ngate lobano likamu te papa ngana na konfa sakola tokangi kaka misu nzamba zola kisanga ba karakasa mitu ka balongola ba pine balongola ba paraprise ya kala na moni papa liboso na sima ba karakasa nazo bise papa nzamba zo signifie nga ba karakasa nazo mona ngwebele azo bisanga papa soki na lobi na yo poste na zana ngo ndabisika na sala ko ndima teke na koza na maboko pamba nazaki na mitu ka nyonso ya liboso sala accident na bandundu ya mibale tuti mutu ya misatu pane lelo bimi pane yango nde ko futela nga banyongo tina teki bakarakasu wana na zumbongo na kina futi banyongo na zoki na banque banyongo silité ndenge na loba na futela studio bien-aimé dans le Seigneur mutu azo vivre malheur ayebi côté utité a défi mbongo wa mutute azu mwasi ya mutute mabisi ko zola nango zo comprendre malheur ekita na vie na yo comment okomo luko yeba porte za nini bien-aimé kozala na mutu azana sima e kozana maloba kokwa tikaka papa lobaka nokwa lobaka bien-aimé Joshua tika maloba na Jericho o yel de Bethel ayeba kite Bible zoloba ke aye abandi kotonga ndenge omonaka batu bazwa ndenge omonaka batu bazwa ba marché yango mona ebisaka bande konanga bien-aimé musala nyoso ko sala même ya maboko ote nazumwa mbongo turo nazokende Kinshasa na kende kosomba mabele na ngana kingasani na kesomba mabele na ngana kota mikonga dans la rappeler que Bible zoloba ke tout lieu où foulera la plante de votre pied, je vous donne en possession. Pourquoi Nzamba zoloba que je vous donne en possession? C'est pour dire qu'il y a des lieux où ce qu'on possède en côté aucun de libosoté. Il y a des lieux où ce qu'on domine en côté posséder en quelque sorte qui veut dire dominer. C'est pour dire que bisika ce qu'on chama qu'on le faut dominer. So ce que comme que ndaku yo vanda kawana ozo dominer en côté. Compagnie au côté wana ozo dominer en côté. Mboka oyo kenda wana ozo kanza que so comme kuna vie na yo ko changer. Okoki ko posséder na mboka wana te, okoki ko dominer te. Ozo souffrir le roi bandeko no batikala na Kinshasa. Mais bien me forme oluko ba nanya zo benga malheur. Est-ce que malheur eza maloba famille? Est-ce que ça mutu moko? Est-ce que ça mwasi to mobile na ovana na ndako? Est-ce que ça noko ba mwasi nanga ponde ko moko zo bisanga nga no souffrir parce que na yebaka ke discussion makase sala maka moko na zo pesa dot. Ba noko na ba mama leki ba potani na famille ya papa. To bundaka to calmer ngo to bakisa mo ba mbongo mais loko wana sala que balakela ka mwana na bango na ba famille mususu ya mama balobi OK loko les aya ko welela biso to bokola mwana wana akenda mona sengo na libala siko maloba o ezo ko zo pouvoir ti likola mobali aye ko kota na famille pourquoi les deux shirt asanisi makila na muto aza maudit bien-aimé dans le Seigneur na 14 jours tozo bondela nzala lokola tozo kende déjà na suka po to kota na thème na biso très important o to kolobela ah le sang qui est sur votre tunique. Le sang qui est sur ta tunique n'est pas le vôtre. Nakati na yango okoyoka makamni ko bima nakati oyo kokende ko fongola yo susu pendant que ozo bondela ka lokola moto yote ayebi même pas nini azo loba nango e pa na nzambe ezaka ka nzamba lola vie na ngana te bien-aimé ezaka ba prière ozo senga na yo otele manango na kata combat spirituel car Bible zoloba que revêtez-vous de toutes les armes wana eza po lela ngo malala te o pasola bitabité arme wana eza ya que mutu nyoso azo benga malheur na vie nanga il faut yamba mopanga ya moto na nzambe a libérer vie nanga
parce que année ndenge bandi sikaboy nazana besoin souci que année ndenge bandi kakaboy ezala année o bandeli na bénédiction na changement et bandeli atteindre musala eza chiffre ya récompense nzamba récompense na ba jeune au sala ba veille au matin ba prière ba offrande ba sacrifice eza na chair moko na église yondo somba eza na instrument moko zo beta na église moko songolo yondo somba eza na ba tol moko eza na église moko bato balala kana kati eza na ba kiti moko bato bazo vanda quelque part yo muto somba bato na bazo vanda bazo mona loboko na nzambe nzamba récompense yo donc tozana ne o nzamba récompense mais ça ne faut travailler bien aimé travailler yeba nanya zo benga malheur na vie na yo bien aimé bible zoro ba que papa ya tonga fondement mwana na ye Abiram akufi bien aimé nanya bengi malheur likola mwana wa Abiram tolo ba Abiram azaki na mbongo Abiram azaki mokonza compagnie na bana na ye na libala vandi ayibike na poko na kozonga ndako na okuta bana nanga na biro akwe ya kufi azokufa likambo mwana ayebi lokote lelo koza lo souffrir yebe lokote au fond peut-être papa na bino bengela bino malheur ya konyata bisika moko ya yebakate asigna contrat moko ya yebakate neti ndeko moko azo souffrir azo expliquer nga ke papa na biso ba pesi bokonzi ya mboka ya lobi aza kinwa ya kozonga na mboka ke zo bokonzi te grand frère na ebisi na kutime na biso yo fozo bokonzi otenga na za kinwa nga na kozo bokonzi te ba bisi OK soko zo bokonzi te pesa biso sko biloko eko signifier que to pesa bokonzi pa mutu mususu biloko nya pesa ki azuba makasu ba biloko mboka wana pesi ora livrer via banana bana wana bango nyonso bazobela maladie moko maladie ni bazobela mabumu ezo vimba ba ye na église tozo bondela nzamba zolo ba papa na bino mais papa na bango asali ni papa na bango ake okota ba contrat ake kokopesa biloko ayebi te ke biloko apesi all eza biloko e livrer via banana yi bien aimé soko tali na bible aw ozoya komona ke bible zolo ba que mukolo ayel de Bethel azoya ko silisa ba porte tanga moni mwana na liboso akufi olia luka yeba ta malheur ezo uta wapi peut-être reso akuta ba prophète ba bisaye mboko zo tonga o mboko batonga raté bien aimé tango zo mona perte moko makasi salami na vie na yo il faut luko yeba malheur e uti wapi soko tali na bible na lisolo ya veuve de Naïn okokuta ke veuve wo akufela ki mobali akufeli mobali la luka yeba malheur ezo uta wapi alukite après ekokufela mwana soka kuta na kana Jésus bien aimé dans le Seigneur nazana besoin que na service bato bazana cercueil na mapeka bazo memesengo na yo ba memaka vie na yo batambola kana ko bota na yo ba memaka mbongo na yo santé na yo ndenge bazako mema veuve mwana ya mama o fils unique bakutana na Jésus na prière tozo sala na janvier bakutana na Yesu enfin que Yesu asimba cercueil yo azongisa eloko ezalaki ya yo si baboma azongisa sengo na yo azongisa kobota azongisa kimia na libala na yo azongisa kimia azongisa mbongo nzamba pesa yo kimia ba esprit yo yaka ko visiter na butu sorcellerie ba poser na via bana na yo vie na yo baby via bana baby nzamba kangola yo et bien aimé dans le Seigneur toujours comme na suka bible zolo ba ke azo ya ko poser ba porte le jour azo poser ba porte bien aimé bible zolo ba ke au prix de Sécube, son plus jeune fils, selon la parole que l'Éternel avait dite par Josué. Or, c'est pas l'Éternel qui avait dit. C'est Josué qui avait dit au nom de l'Éternel. Mais Bible signifie selon ce que l'Éternel avait dit. C'est pour dire quoi? Josué engagé Kinzambe. Et bon, maloba oba kinda ko engagé ba esprit. Ozo mona teke ba esprit ozana kata ko contrôler vie na bino. Yango to clôturer Nzambe ya lola pambola yo bien aimé dans le Seigneur. Nazana besoin na bondela ndenge ndeko na uti kota to Nzambe que ye alandaki kaka prière ya suka kondima na yo bikisa yo na lingi na pokwa na midi na butu na tongo ya lelo par rapport à mboko zolanda ngai yo muto zobota te simba na libumu yo muto omela mbeto hôpital bisiko za na tchalo boko na motema yo oyo ba dossier na yo bazo répondre te zo ba dossier na yo simba ngona maboko pandaki na zobondela bisiko zo kapasi zo le boko na mobali cha na bondeli. Éternel le Dieu des impossibles, Éternel le Dieu de ma vocation, Éternel Dieu qui m'a apparu na bondeli likolo ya papa maman jeune frère jeune sœur o ya pesa ki mato ikola d'exhortation o a pesio les sous confiance enfin que alta to le bolamo miracle na kombo na Yesu Christ pendant que na zoloba nguya ya stérilité malade o nyokoli o douleur tibère sucre o zo mato butu mo ina nzoto maladie ya sida o ba poser na nzoto na yo blocage mari femme de nuit o ya zo ko visiter ko détruire vie na yo nguya ya échec ya mulili na neutraliser pe na quoi ici yango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Après cette prière, que tu témoignes la grandeur de Jésus-Christ de Nazareth. Amen.